in the house. Bilili eleka maloba na ebele. Avec Union Ferre, Union Fabregas contre Union mosusu oyo. Te, te, tokokenda nanga mosika te, kokenda tosali eloko moko te. Ferre ayaki, ayembi, azonga ndako na ye. Depuis azonga ndako na ye, mabe te. Depuis azwa ndako na ye, depuis azonga ndako na ye, non, mpe kutu tokutani boye te. Tosola na telefone, abai nanga fa kenda Cuba, je crois, mboka moko Cuba. Bino bajournaliste boyebaka actualité. Donc soki aye nde tokosala clip ndenge mpe ye apesaki nga programme. Tosolola te, topi te, ngai na ye totikala kosola lisolo ya motu te, sauf ya bana na ye, sauf ya bana na ye. Ana mwana moko Mathieu, ya bana na ye, ya bana na ngai. Tosala lisolo nini mosusu? Baprogramme na biso ka ndenge ngai nazobeta, ndenge mpe azobeta. Donc totikala kosola lisolo ya motu te ko. Problème malokwa, yo ozokotela ye, oza koencourage parce que Mais Ferre, soki aza na problème lelo na acte oyo alakisi nga, soki apose nga problème wana, soki nga nakoki koaider, nakoaider. Ndeni yo comprendre pourquoi babundisaka yo? Mais ti lelo, tika na répondre na question moko moko. Oza pressé poani? Tika na répondaka na moko. Okima mpe. Te, mémoire nde ekomi déjà ko mwa bato ya AVC ou bien ndeni. Ezala calme. Donc soki lelo Ferre aza na problème moko, asentir ke ngai nakokosala quelque chose mpona ye, soki apose nga yango, nakoboya kosala te na acte oyo asali. Mpona neti ya kosoutenir ye, par exemple. Clairement que bon, ntango Ferre aye koyemba, un jour topasaki ne mpenza journée mobimba, namonaki aza motu moko inquiet, azo se sentir menacé to boye te. Namonaki motu moko normal, de bon. D'ailleurs film image ali te, azoseka. Moto aza na problème alaka ndenge wana te. Moto ya problème osentir mpenza azokoka koseka te, tout ça, non, non. Ntango ayaki, asali boulot na ye, ayembi ndenge ayebi koyemba, et puis akendako na ye. Depuis lors na tokutana te. Tosolola na téléphone, tosolola na téléphone. Il fallait apesa bato na ye mabanga, badédicace nzembo na yembi mpo bakota bathierry Gola, etc., etc., ba Costa Couleur. Bato so abengaki Costa Color, mais yala nde Costa Couleur. Donc fa apesa, tosolo makambo. Donc nga na ye na tosolo lisolo te ko musicien boye to boye te, rien du tout quoi. Mais je l'ai dit, si jamais il arrive que aza na besoin na nga, c'est un grand garçon. Wana omoni, tala lelo ndenge niveau akomi. Azalaki na besoin Kofi te, aleka na ye na Quartier Latin. Oyo azwa, azwa. Oyo mpe aporta na Quartier Latin, aporta. Aza déjà ndenge azali, ekoma mpe ovandi na ndako na mbeto pa trace numéro 4, numéro 5 na Afrique. C'est bon pour la musique ya Congo. Donc aza na besoin na nga te. Mais si jamais aye kopose nga problème que voilà, il y a ça, il y a ça, est-ce que boye boye conseil, oui, je le ferai. Nakosala ngo na motema moko et avec implication. Donc ndenge aza wana lelo, ye ndenge asali mpo na nga, nakotika, nakotika te na problème. Soki ayebisi nga yango, soki naza kokolo, je ne peux pas le faire. Mais pour le moment atikali koloba nanga te ko aza na détresse moko boye to nini to nini. No, eza te. Que quelque part on se sentir menacé. Azo se sentir menacé? Oui, par orchestre ya patron na ye ya kala, du fait que bazwi bamusicien. Patron ya kala, ngai? Te, Werrason. Te, orchestre suka avant koma patron ya uta Wili, ozalaki na kaka na ngobi. Orchestre suka avant akoma patron, donc awutaki na Mais ce qu'on ye na ye boye. Tolobaki tosisa question moko moko. Olobaki okima yango. C'est l'image de Te, nalobi boye, nalobi boye: tu parles d'un patron, d'un leader. Oui. Ferre wana ozoba lelo, ozwaki leader, ozwaki patron. Moni yo ndenge ozali awa, oza pa Chabani Record, oza moto ya mosala na ye normal. Mais lobi lobi soki ofonde chaîne na yo, faut tozwa yo patron ya chaîne na yo. Tokostope kaka te ke ah, ah, Wili ndenge azalaka lelo, cravate ya rouge, chemise ya pembe, costume ya chocolat kaka. Non, moto aza na évolution, c'est-à-dire oévolua. Azali lelo patron, azali collègue ya Kofi, collègue ya bapatron d'orchestre moko moko banda na vie Lutumba, azali collègue na bango. Donc ndenge naloba par là que soki nga alobi ke voilà, grand frère na ngai, tout ça, il y a tel problème, soki nakoki na mais en tout cas nakozala na volonté ya koaider ye. Voilà. Donc ndenge olobi azo se sentir menacé, nga nalobi na ngai te. Mais soki alobi, okokotela ye? Soki alobi so, mais d'abord na okamwa na nde nayebi tempérament ya Ferre. C'est un battant, c'est un garçon aselesaka abattre te. Aza, nazoloba parce que navanda na ye na kati ya quartier la te. C'est un battant, aselesaka abattre, aza vraiment têtu. Aza motu moko donc tenace quoi, il sait se battre. Donc si jamais arrivé ayebisanga so na idée, tala geste, tala geste asali epa na nga, nga napesi ye nini na suka kutu na biye nasala. Ofutaki ye te? Aboyi. E caméra moko ezwaki moment wana eya babiloko ya kuzu, mais caméra moko ezalaki wana, eleka même na TV, je crois. Donc na bino ndenge ezalaka, mwa symbole kaka, mwa symbole kaka. Oh vieux, vraiment c'est pas la peine, nayaki ya vraiment na motema moko. Maturité wana, eloko ezozanga mpenza lelo na Congo, yango wana. Apparemment olingi mpe eloko ya ndenge wana mingi mpo ya Bill. Apparemment esepesaka yo te ke musicien asengi yo ya Bill. Cachet, oui. Sikoyo ya Bill, ya Bill, ya Bill que j'aime beaucoup, nabengaka ye mopao ya batalako, mpo moto akokaka nde na makambo ya banani aza te. Lelo oyo barafat wana babima nsima Bill, nasepelaka te na JP Kisi nde ayebisangaki no Bill alobi fo sombele lupango ata 40 000. Ah. Eza mosala na ye. Sikoyo natali nga bi vieux Franco akufa, vieux Lutumba apele même lupango ya 15 000 te, kaka na mwa nzembo moko. Sombele voiture ya luxe. Bon, voiture ya luxe ya bana, ok, voiture ya luxe, prix nango? Si, ezalaki cher. Bakomi wana. Bakomi yango na Mercedes na vert, wapi eleki prix? Ngai yebisanga mpena, basérie wana eyaki cher. Te, mais natuni, yango na Mercedes na vert, wapi eleki? Mokolo oyambanga na répondre yo. Mokolo oyamba yo, biso na ndanda. Akofi. Réponse moko ya bapréparaki mokolo oyambanga na préparé te, likambo te, nabundaka nasala chaîne nanga, ne t'en fais pas. Donc sikoyo mo ndenge nalobi boye, Chabani na biso azwango mabe. Seba sikoyo alobi: ah, Kofi soki akosala chaîne, akomana soki oyeso na Congo, oyebi te, bo tozoloba problème sur problème quoi. Donc ndenge nalobaki par là, ndenge nalobaki, ndenge naloba kutu nini? Yo moto akoloba makanisi na yo wana, mambo ya Bill. Bill, Bill, donc ndenge asengaki prix wana. 40 000 ya lopango. Namonaki yango mwa bien te. Yo ozala na mbongo ebele, Kofi, oza mopao, oza na bandako, oza vraiment odégageaka eloko wana, et puis toyebi ke oza na mbongo ebele. 40 000, ça te coûte quoi? Yo ndenge oyebi ke nga aza na mbongo ebele? Tomonaka yo te. Omonaka nasimbi bambongo, nazotambola. Nasi namona mpe na malete monene, oza na mbongo. Te, omoni malete bi, omoni mbongo. Na mbongo te. Eza lokola olati costume, ole mosusu mpo oza na rien, mais oza na costume, cravate, on dirait vieux wana na Matata Mponyo, mais eza yo te mpo olati rouge neti ye. Olati rouge mpo nani? Mpo nani? Po système oyo ekomi ya bato ya banque, bato tu bakomi soi-disant bacravate ya rouge, bato tu bakalaka bango bableu na bavert, bakomi mal à l'aise na mboka. En plus obakisela yango pochette. Ah Willy, osalaka boye mpona nini? Non, olati nkosa oyo, pesa nao 700 $ wana, okona mayamba yo ndenge opesanga. Voilà. 40 000, 40 000 pour Te, namonaki façon d'abord eza mpona 40 000 te comme tel. J'aime trop Bill, ezali façon ya ndenge ekendelelaki po okoki koyipa na nga moko vieux nayeki: ah vieux, talaki boye, talaki boye, mais ndenge elekelaki nde nasepelaki nango te. Mais so omoni biso na ye, so tokutana, kondima te na banga bamusicien Congo, moto tozalaka ne ondire bamasa malgré différence d'âge, nakozala ata na 20 ans de plus que Bill, mais so omoni nde tosolaka na ye, mais okokamba ondima te. Donc vraiment nickel quoi, ese eleka nango wana, makambo alepasse. Mais Kofi Olomide, sosenga mpe moto featuring aboyi? Nasenga motu featuring aboyi. Boyemba na motu featuring. Bon, babiloko ya featuring nga lokuta mabe, vraiment na naza mpenza adepte nango mpenza trop, mpenza trop, peut-être mpenza te. Ozosala yango? Bapasi basenganga, nasala na bapasi bato mibexi. Te, yo osengi? Te, vraiment mingi moto nasengaka, je crois efalela Kumba Gaolo oyo toyembaka si si si, nzemba Didi Stone, Kumba Gaolo, ngambo nasengaka ye. Et puis ndenge nasenga mpe Riana, batakisanga monta moko boye, so nalobi yango na TV, bato bapesanga na otika na yo. Nasengaka mpe par baagence quoi, Riana. Donc voilà. Mais na Congo awa, onasenga ye eza na boule nano, nasenga efi na Congo awa Bill. Bill, oui, Bill ngambo nasotaka mpo Bill depuis na banda kobeta. Donc vraiment Bill, po ndenge asala boulot na ye, et puis nga namona Bill ndenge azokola na de la paix wana. Non, Maison Mère eza korépété place nga na kovanda, de la paix wana baorépété na diagonale nanga, namona ye. Donc j'ai appris vraiment à l'aimer ti ndenge akola, nakoma ndenge. Osuki wana? Bato nasenga bango featuring. Bosali na bango mpe te? To baboyi? Ezaka ye bao na souhaita, eza ebele na motema na nga kwa, na kati na nga. Te, osengi mpe na bosoli mpe? Bon, d'abord Bill aboyaki te. Okomase Bill aboyaki te. Yo tuyoka bato nasenga, bato wana baza te. Oyo nasenga baboya, baza te. Bo Fally oyo, ta koluka bosala ne featuring kala mingi tawa. Nalukaki ye? Mais yo outi oloba na TV kala mingi tawa ke il faut bosala ne featuring, mais ye aboyi parce que Ferre ayembi. Olandaka baémission ya Nati Lokole bien te. D'abord ozwanga barediffusion, nasengaki te, tokutanaki nulle part, ni na téléphone ni wapi, eloko moko te. Nalobi, nalobaki boye, bato ebele lelo ntango baomona baimage ya Ferre featuring, bazo mbala mosala rapprochement na Fally, babi: "Ah, ndenge vraiment mwana na ye Fally ke boye, ke boye, vraiment fallait ke." Bazoloba na nga ndenge wana bato ebele, bon, notamment Bubuli Yondela, mon ami, l'un de nkunzi ya Quartier Latin. Bubuli Yondela sikoyo aye koyebisa biso ke azwaki visite na ye na palais na ye, aye kotala ye epa na ye, basololi lisolo me ndenge nini fe nani, tout ça. Ye arépondre, Bubulu alobi: "Ah, nga nakoka koya na nga, tala kaka bord ya vie boye na boye na boye, mais place Ferre ayembi, nga na koya susu te." Comme si na esprit na ye Fally ye, donc soki ayembi ye, akofula lokola Ferre. Na raisonnement na ye ezalaki na sens wana, sens wana. Ah, ngai, oh, mais eza album ya Koffi, ça n'a rien à voir na Ferre. Eza place ya ba so baza na problème, nayebi te so problème nini. Wana eza album na ngai premier te, na sens wana. Mais ngai nalobaki neteke yaka kosala bongo, alobi non. Bato ata moke so ozwi, otuni lere oyamba ye ndenge olobi, ndenge nga mpe oyamba un jour, otuni akoba non, Quadracor abenganga ata jour moko te mpo eya kosala featuring, non, non. Donc ezali nango kaka souhait moko boye, ezali nango Souhait te, rien. C'est-à-dire bato banda bazomona Ferre, bato ebele bazomona, ah, soit disant selon bato, ah, mwana na ye vraiment ke nani ndenge fallait ye motu kutu aya bona bo ndenge olobi ake Ferre aza moto akofi te, mais moto aboye ndenge tolobaka, bato ebele basala raisonnement. Sikoyo ye moko akende na ndako ya Bubulu. Bubulu ali numéro notable numéro 1 ya Quartier Latin, bato nyonso bayebi. C'est-à-dire Bubulu, c'est makila ya Koffi Olomide, bato bayebi bango na bamodogo wana, ba GG baza ebele, ba G Motingi ya basambale, tout ça wana. Donc Quartier Latin, donc bawili Bombito, bawili Carlos, ba José Yalaguli, donc baza vraiment ebele. Donc akendaki eza lokola azosolaka na nga direct quoi, quelque part abi: "Yo vraiment boya, tala biloko fi asala boye na boye, biso toyali, mais sikoyo Ferre ayembi wana." Vraiment ndenge Bubul arapporte nga, omoni lisolo, oyokile mosusu liloba moko ebakisami to liloba moko elongwe, nayebi te. Mais en gros, c'était que lokola Ferre ye ayembi, ye akoyemba su te, na sens wana. Mais nga nabengaki te. Ok, mais selon yo, eloko wana edérange to moni yango normal? Nini? Opinion na ye. Mais Fally aza libre te, akoli ya mwana ma aza mokolo, ye mpe ndika na Ferre, ye mpe azali patron, aza na entreprise na ye, makambo na ye, aza libre. Nga na oblige ndeni? Et puis nga nasalaki album mpo na ye te, mwana ngani aza na aza nyongo na nga te. Donc aza libre. Donc ndenge amoniki akoyemba te mpo wana ayembi, eza droit na ye, eza droit na ye. Lere mosusu mpe Ferre mpe so ayokaki yai koyemba après le mosusu, ye mpe alinga asepela pe te, nga mpe nayebi te. Mais nga nazolala te mpona kozanga pongi mpona wana. Album na nga eza ya nga, nga nde responsable, patron nango. Donc, mais de toutes les façons, avec ou sans ça, sans bafeaturing, album na nga, donc c'est-à-dire moto aza na tembe nango, na répétele, eza carton total. C'est-à-dire oyo eza histoire ya musique nde oya ezobima, nayebi date bato, eza mpenza histoire, c'est-à-dire oyo eza liteya ekotikala. Donc wana ya tembe te quoi, ya tembe te, parce que nzembo nyonso tout so nazwi yango miso okangama ya album wana te, 2 jours bato bakoadopte yango. Je sais de quoi je parle. Donc voilà, bato baye na featuring, merci beaucoup. Oyo baye pe te, merci beaucoup. Mais album eza wana vraiment mpona bonheur ya Congo quoi, pendant des années. Po eza bord ya suka, album ya suka. Ah, donc ça, pendant des années, donc tosala yango. Donc po bamona mpe idéologie nango, ntango nazobanda promo kala mingi te, ndenge nini okendele po bazozwa bato bazokanisa le mosusu ozalaka ndenge ezalaka mwa liyele moko boya mwa sika eoya na boro ezoya 13e apôtre wana. Parlant de 13e apôtre, Koffi Olomide.